o eza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala eza mibeko ya Allah subhanahu wa ta'ala mibeko ya Allah religion islam eza kozola biloko na simplicité te ere biso tozoela tokomi kozola dine religion na simplicité yango wana toza na valeur te yango wana toza na valeur na kati ya société te musulman aza na valeur te donc ozoleka boye yo moko kutu bamisusu bazoyoka soni bayeba na soki baza bamusulman mpona nini simplicité ya religion na yo ozwaki otia yango na motema na yo simplicité yo moko si ozwa yango na simplicité sikoyo moto oyo azomona aza musulman te akozwa yo na sanse nini léger donc moto moko apamba religion islam eza le religion moko eloko moko akomi betela tolo na mokili eza te sauf islam tika bato baloba zala heureux sepela na islam na yo manifeste islam na yo tika musala na yo tika na musala na yo bayebaki ozalaka musulman tika na classe na yo bayebaki ozalaka musulman tika bamona yo donc omanifeste islam na yo yakomi bomba te complexe te bamisusu na bagene surtout côté ya bagene bazo donc azomona on dirait soki bayebiki aza musulman donc on dirait bakorejete wana eza nini babengaka yango nini eza complexe alors que omoni na eloko nyonso ya lokuma wana mokili lokola islam eza te na mokili mobimba eloko lokola islam ya lokumu eza te kolanda loenge te bolanda loenge te ya société manifester okomona ngai naza na témoignage ya baprofesseur moko age baperiode biso toza kala toza bana mike tozalaki na chef de quartier na biso moko kombo na ye ezalaki atangi kombo moko boye ya bamusulman papa wana azalaki musulman donc quartier wana problème moko ezalaki na quartier wana te témoignage donc mpona papa azalaki musulman donc problème na quartier ezalaki te azotémoigne yango na lelo papa nasi akufa mais mpona nini papa est ce que abandaki kobata baislam na ye mais lelo na basecteur ebele ya misala na baekole tozokama na baekole na baquartier kutu moto aya musulman mais alingi bayeba te kutu balingi akomi kolatala tabi mpo koza babiloko mosusu ya kolata na islam soki olati yango directement bayebi ke oza musulman te boyebaka ndenge wana toza biloko par exemple olata kuluze olata kuluze croix olata croix automatiquement bayebi ke oza musulman te donc okuti bagene mosusu alati chaînette ya or mais eza na croix bon ala mosusu basigne mosusu okuti musulman alati chaînette ezala ya or ya or te chaînette okoyeba définitivement nga soki nakuti yo na nzela nayebi ke oza musulman te chaînette nakuti mosusu alati boucle d'oreiller jeune garçon musulman boucle d'oreiller automatiquement nga nakuti na nzela nayebi ke aza musulman te ata yo okoyeba aza musulman mpo eza biloko moko eza interdit na islam okuti mosusu alati babiloko moni koza basigne mosusu eza utilize na banon musulman na bato oyo baza bacomportement mabe il faut tolobela babiloko surtout bagene ngana tokendaka mpona bajeunesse mpona nayebi ke jeunesse soki eza bien islam eza bien babiloko mosusu okuti ya bagene lokola tolobeli baboucle d'oreiller okuti mwa couleur na maboko alati mwa couleur koza babracelet ata bracelet eza ya bamibali te tokuti babiloko namonaki babiloko akolata babage bislamu alataka yango wapi awa ubi awa misapi oyo moto asoki alati yango awa signe mosusu il faut boyebaka même na monde ya lelo na islam kaka te peut-être bamisusu bazolata yango na baignorance bamisusu peut-être bazolata yango na ignorance awa eza signe ya nini nani ayebi il faut botuna babiloko homosexuel oyebaka nde wana il faut botialaka eza basigne bazalaka na bacode biloko nyonso eza bacode soki osali boye donc motu oyo mpe aza na kati ya club ayebi ke motu ya club na biso soki olati boye okangi elamba na sens boye ata elateli soki okangi elamba na sens boye mutuaza club boy donc bien sûr ba club satanique
il faut osala ke bagene surtout bagene hein? Donc ata ilateli hein? Balusa elamba sala yango boye lata elamba na sasi kanga yango boye hein? Façon ya ilateli ok ozala chemise quand même chemise oh la chemise même chemise mais ndenge oyo akolatela yango epesi message boye mais ndenge oyo alata yango normal même chemise biloko wana nyonso eza biloko mokili ezoke na yango aveuglement bagene na biso bazolanda biloko yango aveuglement ye amoni kaka eza look avant kota look kende na bagogol kende kosala yango gogol kota na bagogol totala bamedia luka eloko boye elingi signification yango eza nini okomona et puis luka basymbole ya chaque club ya ba lesbienne homosexuelle ba club satanique na bi ba frimason banini luka na ba club na bango tala ba club na bango ba signe na bango na ba symbole na bango okoya komona nde biloko eza na kati même ba signe ba photo mingi ya ba jeune surtout soko kutila ba Facebook eloko ko regretter mingi donc na ba Facebook okuti ba jeune garçon bana mike surtout ezokuta siko na ba famille ti bana mike okuti mwana na ngai soki mwana na ngai ubie mwana na yo ubie mwana ya ndeko na yo akangi photo asali ba signe moko na yebi te soki ba mama misapi soki boye soki nini donc na yebi te soki ba biloko moko ata boye satanique boye ba yo ale yebani asiko soki yo osali yango mwana na yo asali yango na biloko ndenge ba signe ndenge wana ozopesa pe olia ko pekisa mwana yozo mwana azokende na génération opesa applaudir et c'est loko ko applaudir te bizaleli fo ibanane na ndako pekisa eloko nyonso moni ya mwana ayena eloko moko caractère ayena caractère libanda abimisi caractère libanda mabe pekisa automatiquement na ndako pekisa namona oyo lisusu te natika komona ndako na yo te na ndako na biloko oyo et puis libanda soki na yo ki osalaka biloko oyo okomona ngai wana nde responsabilité biso nyonso ba musulman